Mbote na baimboka banso bandaka biso na 243 investigations aux télévisions, votre chaîne d'investigation. Merci à vous, merci de vous abonner, merci de partager, merci aussi de commenter. Vraiment, je suis très heureux à savoir que vous êtes tellement nombreux Bolandaka biso. Nous sommes à 900 abonnés aujourd'hui, juste dans 2 semaines. Vraiment, ça me touche énormément. Awatozawapi, nous sommes dans la ville province de Kinshasa, nous sommes dans la commune de Masina, Petro Congo, sur avenue Rice, na quartier Fumu Nsuka. Au batu belé va bien encore na comme mutualité. Aba ndaku tout o ezalaki awa ezalaki démoli. La démolition continue, démolition ça mana Netandi, ma ville province de Kinshasa, vraiment si Dieu est levé, peut-être le lundi ou le mardi, il a une image yandili, côté à l'ouïe bazo au buka. Vraiment, baimboka bandaka biso, merci Nabino, merci vraiment na soutien Nabino, vraiment to finga raté. S'il y a quelque chose il y a qu'on reprocher Zali au commis, tozawana pona ko apprendre, tozawana pona ko yoka bino pona pe chaîne et marché malamu. Il y a kofinga, il y a ko diminuer, vraiment ça fait mal. Il y a vraiment je suis exposé, je risque aussi ma vie parce que bah place musu ba ça ba démolition o toza la menacer na ba kuluna, na exposé na ba poussière o ezara so mire koi poussière zo koto na nzoto zo koto na l'union so na pona toujours la bino toujours ba image ya ko lamuka tongo parce que chaîne ezana monétiser té la mouki tongo mena ko zo ba image des fois pe au liété. Donc tu sors wana pe au kei pour informer juste bandeko. Donc beau soutenir biso ba commentaire il y a négatif, vraiment ça décourage, s'il y a un conseil et ça problème té au commis na yo conseil na commentaire, je vais lire, je réponds toujours dans ba commentaire. Vraiment démolition il m'a dit qu'on continue vraiment. J'ai le temps de parler avec papa Belé oyo babi bazana eloko lo bana l'état parce que ba mo ba ebiki ba somba ki mabele et place ya l'état. Na nina tsa bango micro baboyi na mo pour la caméra vu que bazaki vraiment émotionné. J'ai vraiment parlé avec expliquer ngai marambo belé balobi l'état ça na faute té l'état ça la musala na parce que bango esika o ba ki yango déjà que ba koya ko démolir. Na poser moi question que papa bino idée na bino ezani ndio makanisi na mezani par rapport ya ndenge boza sur la place revendre té bango balobi bazan eloko lobaté parce qu'il y a taba lobby changement comme ça. Vraiment baimboka j'étais choqué. Il y a mona ba parents et belé ba komola la libanda. Donc nzamba sala biso grâce parce que koto za tellement ba kulu na bazali awa ya makasi et belé moi ko kende na poko ezate ezo senga faut za na moi quelque chose ya bien ou ko senga ya ko louer ba policier tout ça na bango descente wana na kende na zula bino ba image. Franchement, et ça passe. Yango tolo ba vidéo ceux qui te sali boye, ba imboka bo partage kayango. Partage ne sala la vidéo za la virale. Partage ne sala ke ba vidéo o mukonza muko mono parce que peuple o ezali ba sombaki et mama pango na bango ba pesa ki mbongo même si ça place ya l'état sa parent ya ba imboka en nyonso. Donc il faut azwa bango en charge même na aide même esa obligation te esa na aide. Parce que babi président ya Angola basara démolition atongelaka baimboka wana moi cité moko po et permettre ba ki nous vanda mais abiso ça mi bongo te ba parents belé ba se retrouver libanda na bana na bango to ebité bako sala nini ba wanda kolala wapi to ebi yango mboka na biso ezape na crise joa garantie na Congo comme garantie ya 10 mois 7 mois. Imagine-toi, vous avez 6 balles, vous avez $100, $150, $200, vous pouvez sa garantie à 5 mois, 10 mois, vraiment, vous avez un bon wapi. C'est la raison pour laquelle biso tout ça comme ça pour na kotali sa baimboka to la ki sabino baimboka o botala ka biso li banda bosala ka partage surtout ba diaspora o bazaka nzoto na bango na mikili ya poto même au tema na bango toujours na mboka na bango baninga bayeba ndenge ni peso qui est vraiment bandeko oyo batonga bandako awa bazana place ya kovanda te ndeko ozotala biso ozala motema malamu oyo moni ya ko sunga baimboka o baza awa vraiment na quelque chose n'hésitez pas vraiment nzambe ya rozanga te kopambola ba ope
bamoni baza nango te bamoni baza capable ya kokomisaka ba image oyo pa bakonzi ya mboka vraiment bosalaka partage wana parce que na yebi la diaspora ebele bayebi mokonzi ya mboka balia na ye bamela na ye bazala na ye donc oyo baza mpe na banimero na ye privé soki image oyo ekokomela mokonzi ya mboka ekozala eloko mwa malamu parce que bayemboka oyo baza libanda demain ezalaki hier plutôt ezalaki na papa moko abimisaki même grenade a bombardé bato ya onatra ezalaki chaud ezalaki vraiment débat moko ya makasi soki bapolisier baarretaki ete nde mabele ngenge esalama franchement tout botalaka biso bosabonaka surtout botalaka émission du début jusqu'à la fin vraiment parce que basurprise ebele nde tosalaka montage ezalaka na ba 4x4 ezalaka na basuka vraiment quant à moi je vous laisse regarder l'image vraiment sans mon commentaire merci.
Beaucoup à toutes ces personnes-là au Balingra Bisso, au Balingra 241 investigations, télévision, Bata Bisso. Vraiment, je vous demande juste de vous abonner, de partager, commenter et liker vraiment. Nous sommes à 900 abonnés. Baimboka, beaucoup de un cas et Kozala et le comment malamu pour la évolution. Il y a CHAîne Abino. Vraiment, quant à moi, vraiment, on se retrouve demain à 9h parce que il y a tellement des images à mettre vraiment où il y a chaque jour bon on reçoit tant pourquoi en fait que to informa cabino na boya ko sala ba vidéo ba 1 heure de temps ba 50 minutes parce que ça vraiment ennuyant mutatali azumo les mails qui tellement moulay c'est la raison pour laquelle na ça ba 35 ba 25 ba 20 ba 18 pour que na permettre à bino bota la kango au début jusqu'à la fin vraiment ba nimboka ba ndeko na ngai bata ka biso bo s'abonner massivement bo partager bo liker vidéo soki Yesu Kristo azongite tokutani mikolo ekoya bye bye.